fali. Na leki fali na makambo ebele. Na kota maternelle. Na sala école primaire, na sala école secondaire, fali asili sa école secondaire te. Na poto, a sala yangote. Na kota université, ya kota université te. Et puis école secondaire na ngana sili sango na poto eloko ye na matika na kusala te. Côté voyage. Ngana kota na voyage mingi ko leka fali nga attaquer youtubeur ale na voyage mingi ko leka musicien ngana kenda Brésil na kota na kota Mexique États-Unis Canada France Belgique Suisse na nini na Angleterre na kota ba pays wana côté Asie na kota Philippines Indonésie Malaisie na kenda na Brésil na nini na nini oyo na Japon na kota na Corée na kenda pe Vietnam ya kota ba kote kuna bamboko na zolo bayana na sala yango te epoza ko ba falele kinga na nyoso ale kinga na nyoso te eza na makambo ale kinga na ngo eza pe na makambo jour la famille c'est toujours Gilmas Chronique Dynasty TV ba makambo ebele oyo bino bande ko boza ko tala nga bozo ko prendre yango te makambo balobaka na se donc na ba spirituellement physiquement et si le poids astral naza attaquer makasi mais comme j'ai la protection divine. Dieu qui est au-dessus de toutes choses a déjà mis la main sur moi. Je suis si pona koloba ba vérité. Mutu lokola fali, mutu alekinga na Congo, mutu alekinga eza président de la République parce que yende aza au-dessus ye mutu aza garant ya nation. À part si à part ye biso tout oza lié na Congo par les drapeaux, par mabele wana. So ki bomoni ke fali aleki ba tout. Mais ce que je veux dire, pièce par pièce. Beaucoup de gens qui ont fait des choses. Puisque aza figure publique, nga mutu na ebisa fali ta akoma star. So ki aza star, mutu nyonso aza na droit ko porter ba point de vue sur makambo aza ko sala. Mutu aza na Congo, bino boza na Afrique, boebiten so, façon makambo tambolaka na poto. Awa, paf daddy, chaque jour baza ko finga e aza gay, aza gay, chaque jour ezoleka na réseaux sociaux, pamba pamba. Makambo ya kokoboma mutu ezake, mutu aza na point de vue na ye parce que aza figure publique ba kolobela ye. Beyoncé na Jay-Z bazo kene na ba problème ebele chaque jour lelo foye na bango eza agitation. Bato bazo lobela yango eza na bao baza kofinga Jay-Z. Bao ba misu baza kofinga pe Beyoncé. C'est normal mutu na mutu aza na point de vue ya kopesa. Parce que baza ba personne publique. Mais ce qui est bien, bino fali aleki mutu nyoso na Congo. Musique ya Congo. Musique ya Congo e bandi na falite. Eza na batu basala mingi, mie koleka fali. Fali aza musicien ya réseaux sociaux. Ba YouTube, ba nini, ba Facebook, ba Instagram eye, e pesi visibilité ya fali. Eza na bao basala musique ava YouTube. Et puis ba yoka na monde entier. Batu babimisa ba nzembo lokola ba indépendance batika la jamais koyé ba kutu makamba Facebook na YouTube mais ba nzembo na bango ti lelo ezo beta ezupe disque d'or te mais za nzembo eleki ba nzembo batu baza kozela disque d'or lelo botika batu na bambriema ya pamba pamba batu lokola ba wera ba ye ba sala makamu na bango avant YouTube avant Facebook et puis wera beta na ba Togo na ba stade ti na Togo a beta ba place ebele ebele na bangola ba stade de Bukana sa bilobela ya ba réseaux sociaux mena avec réseaux sociaux lelo toza incapable ya koteka ya kosomba même 50 000 exemplaires ya fali incapable boza ko ganga za danger mais disque d'or il faut ça la 5 ans il faut zo 5 ans pona koteka 50 000 exemple 50 000 kaka Congo toza plus de 1 million ba diaspora ya Congo toza soki plus de centaines de milliers na diaspora na France kutu kolobate na Belgique ya pa photo e bongo sika ba oba toto bani to sangisi ba Brazzaville ba Camerounais ba Ivoirien ba Malien ba Sénégalais bango tout
mais tu es incapable, il y a côté qu'à 50 000. Et puis, tu es un peu à l'équipe, tu es à l'équipe, tu es à l'équipe. Tu es à l'équipe, parce que tu es un excellent métier. Mais nga na sala école maternelle. Nga école maternelle. Oyo fali a sala te. Nga na kota école primaire, mais ya sala primaire poste mutsoka ke pona mutu ko koma na université et na école secondaire c'est ki alega na primaire. Nga na to sala école primaire. Mais école secondaire ya silisa te. Nga na silisa secondaire. Na leki déjà fali. Na sala école maternelle, na silisi pe école secondaire. Na koti collège. Na silisi école secondaire na nga na na poto. Et puis na koti collège. Na koti pe université. Et là, il faut faire la salle. Déjà, dans l'équipe, il y a 3 points. Il y a 3 points côté scolaire. Si tu as dit que tu as mis en train de faire la salle, et puis il y a un bâtiment anglais, il y a un bâtiment swahili, il y a un bâtiment spanish, il y a un bâtiment japonais, il y a un bâtiment coréen, il y a un bâtiment. Donc, il y a un point ébélé côté éducatif, côté éducation dans l'équipe fali na musika botika ba comparaison pamba wana côté voyage na voyage ta musu mingi ye attaque musicien nga attaque chroniqueur kaka mais na zwa chance ya ko voyager na kota nini oyo Brésil na beta nini Mexique na beta Canada na beta États-Unis ava fali et puis na kota na beta na Europe na beta 4 pays onga na za ko ba parce que ba pays miso que 3 jours ko ekosimbi e on a ko lobela ngote na lobela ngote mais place na lekisa plus de 2 semaines yango na zo lobela na kota France na beta Belgique na beta Suisse na beta Angleterre sika bata ona zo sala ngote mpe falina na koma na potote ngamba passer na nga eza sika kilelo ya fali azi na kenda na Philippines na kena Indonésie, na kena Malaisie, na kota Corée, na beta Vietnam, na kena na Japon. Nyo si pays wana ya Asie, fali na notamu swa kena akota ba pays wana te. Tamu swa kota pe ba pays wana te. Sikeri boza koloba alekinga, alekinga na nini? Kote toza na egal. Kote ngana fali toza na ki egalite, eza kote pema. Ngana eto pemaka. Ngana toza na ba sentiment. Ngana eto kendeke toilette. Ngana etu to sukolaka, ngana etu za to liaka, ngana etu silikaka. Toza na babiloko oeza akome atake mibali to kota kape toalete na ndenge moko. To kota kape to itize ba papier jenike, ndenge moko sika ya lekinga na likamunini. Apare miziki na nombre d'abonne na ye, ngape na lekiye na kikonikroniker na nga naba nombre d'abonne na nga paske ngana zosa la kronike ya zosa la miziki. Mutu na mutaza na kwe na ye. Likamoke alekiyo tina suka alekinga na mbongo hui paske aza komersa nga naza komersa te nazo sala chaque jour nenge mzambia sala soke alekinga na mbongo na marke na ye nga pe naza je suis suffisamment fier de ce que j'ai ezate ke nazo kele la te paske depuis nazo sala chronique ya musique jamais encore au grand jamais mutu atika la kopesa nga mbongo jamais. Mutatika la jamais ko pèse même infra eza la faire eza la fali eza la bantourage na eza la inos mais jamais mutata mon côté donc nazo kele la te makamu nazo sala ngo kingai na kibongai na façon nanga si tu n'aimes pas ce que je suis en train de faire futuka si tu n'aimes pas ce que je suis en train de faire patiente mko na ko sala émission yo okosepela nango en tout cas ekoza la bia okosepela nangai mena minichoyo na minichoyo Ponanga, ba menace nabino, ba attaque nabino, vérité kotika la vérité, na kotika la jamais ko changer langage nanga ke, nga na tambola mingi koleka fali, na kota na sala classe koleka fali, na lobaka mino ko ebele koleka fali. Sika wana problème ni neza wana, fali aza numéro 1 na makambo nyo sote, na batu nyo sote, eza na place oyo batu wako ganye ye, eza na place oyo pia ganye batu. Kote miziki na ye, fali fait de la bonne musique, nga na somba kayango, jache, ba o baza ko finga nanu, je suis sûr que batika la pe ko somba musique ya fali te. Na somba musique ko leka bango, na somba ka musique ya fali ko leka bango, zoba batu nyo so baza ko finga nanu.
nga na somba ka musique ya Fally na Spotify. So bino bino omesengi na makambu ya YouTube. YouTube ya ofele. Nga sika na zalaka na YouTube ya ofele te. YouTube na nga na tala na zalaka na banini oyo ba comment banini ba ad te ezalaka na ba publicité te. Na futa kango $12 pour publicité ezalate. Sika yo zoko, yo omesengi na tele na YouTube ya ba publicité. Ozo tala ba musique ya Fally ya pamba. Gratuitement, si vous avez une discussion, vous avez YouTube qui est là, vous avez une publicité déjà, vous avez une foot. Na sala tu nga na sala ka mwae tu na sala promotion ya kiti na biso. Esika ezo simba te na koloba au esimbite. Nga na tikala jamais ko sepela na to kos 1 2 3 na jele toujours dit na sepela na ngote oko shanyanga te na loba kutu bazong selanga mbongo na somba ba musique wana na loba yango parce que je n'ai pas aimé ça mais ce to rien na formule 07 eza parmi ba album cher na lingi yango nga na loba yango déjà plus de 10 fois ayembela ba nzembo plus de 8 chansons ayembela ngo ni kimenga toyo to, boyebi ke na loba yango parce que donc j'ai écouté ba chansons na yoki ba nzembo ne puis na saleli yango ba analyse et j'ai aimé ça mais ce que yo fani soki wapi oyebi kutu statistique ya vente ya falite oyebi pete soki ba somba ka musique ya Fally ndenge nini oyebi te soki okolongola ba publicité na YouTube ndenge nini pota la musique ya Fally saba stop ozotiela nga makele soki to bandi ko lakisa mutu na mutu telefone na eto lakisa ba nombre ya stream oyo yo osali batebele basala ka pe streaming te ya musique ya Fally nga na lekisi ka bango et puis bango ne baza ko ya ko atakenga o échoué na yo parce que o ko gagner na yo ngaité ngana le kio na ko soutenir Fally na le kio na ko promouvoir musique ya Fally na le kio na ko lobela Fally et loko na ko soani saka toujours Fally eza era komi aza ko ya contre basi ya Congo basi ya africaine ngana za wana pona ko soutenir bango soki aye afingi ni kimenga na ko ya afingi bana naye na koya c'est normal mutu nyoso ayebinga na ndenge wana et puis je ne change pas je ne lâcherai pas soki yo moni ke Fally aza danger ale ki mobali no na musika ne faut même pas passer que mobali na yo aza unité de mesure batu nyoso soki ale ki mobali na yo tamusu batu misusu Fally ale ki na ye bangote eza faute ya batu wana te eza faute ya mobali na yo soki oza okomi ko comparer mobali no na Fally oko regrette pamba mais eza na bato baleki Fally na musika a part ba musique oza komona Fally ale eza na bato baleki Fally eza na entreprise na ye oso ki est victime musique na ye wana entreprise aza ko gérer bato aza ko zo mbongo mais cela ne signifie pas qu'elle ki bato tout eza na bato bazana pe na entreprise te mais bazo vivre bien koleka Fally parce que Fally po azala na succès po koma esika aza eza na ba sacrifice ebele asali musique nyo se zalaka bongo ce n'est pas seulement Fally et c'est la affaire et la confiance et la ba musicien américain bango tout succès et yaka na sacrifice et zotambola na sacrifice ngasika naza na chance que naza na posa au sala sacrifice c'était parce que naza musicien était nazo vivre na efo person na ngai oki yango ya bien cette parcelle n'est pas à vendre. Dieu toujours combattra pour moi, pas toi.